Lubumbashi, Japon, tout ça, oui, on a compris. Félix Tshisekedi Tshilombo a dit qu'il a fini à Boboto. Oui, ici à Kinshasa. À Kinshasa, oui. Boboto, où il a eu son diplôme d'État. Nous sommes des chercheurs. Vous êtes chercheurs. Je suis allé là-bas avec d'autres personnes. À Boboto. On est allé vérifier, ce sont des prêtres. Alors je défie, je demande à tous les Kinois de passer à Boboto, vérifier. Basango balobi toyebi mutu wana te, tomona ye awa te. Kokonyangi. Ah, mais je vous dis, allez vérifier. Boboto, bokende kuna Bakinois, bokende kovérifier, botuna basango. Bolingi babanda manœuvre na Félix Tshisekedi. Bokende kotuna basango, est-ce que babimisaki bapalmarès nyonso? Tshilombo aleka kuna te. Mais pourquoi il a menti s'il est réellement de Sisi ya Boboto? Bon, continuez, continuez. Il n'est pas de Sisi. Là, vous êtes en train. Là où nous sommes allés le retrouver, c'est à Lisanga. Lisanga, c'est où? Lisanga, c'est ici à Kinshasa. Lisanga, il a étudié là-bas jusqu'à, je crois, en cinquième, où il a eu 38%, il a été chassé. Non. Je parle en fonction des preuves. Allez-y. Si vous ne trouvez pas ces évidences-là, appelez-moi, je vais venir Vous allez demander avoir pardon un ici. procès en diffamation, hein? Je suis prêt. En Belgique, il a cité un truc là. Oui, à l'université. C'est une Ces gens-là annexe sont de très l'université. Fâchés. Quoi? Qui est fâché? Ils pensent, non, l'université. Ils disent ça, c'est une manière de ternir l'image de l'université. Ils ne connaissent pas Félix là-bas. Non mais Et la mais le cours de marketing, la faculté et le département qu'il a déclaré n'existent. Voilà. Ah, ngai Tshilombo, boye malamu. Bacongolais partout na monde, bozolanda biso, tozoleka na Facebook mpe na mbala moko na YouTube, hein, ndeko Olivier. Ah, kitoko kitoko, bato balanda biso partout. Balanda makambo tokosolola mpona mboka na biso comme d'habitude. Voilà, merci beaucoup na yo mpe. Alors ndeko Olivier, tozopusana petit à petit vers les élections rapidement, mais tokota nano na basujet, tokozongela mwa mpo wana mwa moke. Jeux ya Francophonie eti kosila, bato balobi même si tolingi Félix Tshisekedi te, au moins il a réussi à faire le jeu de la Francophonie. Réaction eza nini mpona jeu ya Francophonie? En tout cas, naza na baréaction ebele. Bon, tomoni déjà asalaki o na cadre ya diplomatie soki 400 voyage, ekomi 400, natika okonte na 370. Bon, asali bavoyage ebele, soi-disant ekoaide biso koréintégrer na scène internationale, oyo ekoaide Kagame na Barwandais babima na Congo. Bon, namoni yango te. Et puis eloko susu, tomonaki Macron ayaki na Congo, au lieu akende ata kovisite baekole, bahôpitaux, banini, akendaki ne omela masanga na Fally na Bandal. Alors sikoyo toyesu biso moko toorganize jeux ya Francophonie pendant 6 jours ou 10 jours boye, ndule na ndule, Fabregas abeta mabe, Ibrator abeta, Ferre abeta, Fally abeta, tout le monde, tous les musiciens oyo vraiment bazalaki contacté babeti beti baconcert na pays en guerre. Na tolobaka toujours, tozwa kaka exemple ya Ukraine. Oyo Ukraine a organisé au Jeux d'Europe. Oh, Ukraine a organisé, azosalisa bafeti na kati ya Kiev wana ntango na soi-disant na diplomatie na biso tozolobaki tozotambola monde entier mpona bato bayokela biso mawa. Donc voilà, tout ça ezali oyo babengaka na français dissonance cognitive. Donc d'une part bozoloba likambo moko, d'autre part bozosala le contraire na yango. Donc voilà, donc topesi image ya babolole, ya bato oyo baza sérieux te, oyo tozoloba ke tozokufa, tozokufa, mais en même temps tozomela, tozomela. Eloko kaka malamu tokoretenir eza nzembo oyo Ferre Gola ayembaki pour la première fois. Omoni ndenge tolobaka, surtout yo pasteur Joel, mpo tikala yo moko. Bato nyonso basi basombasomba bango to bakoma batravailleur ya YouTube. Tikala yo moko agarda intégrité, mwa ligne moko vraiment ke mosala avant mbongo, avant makambo nyonso, tikala no yo moko. Alors dans ce sens là. Donc première fois tomonaki bapression oyo osalaka, na préféré na utiliser yo ke naloba bato, bapression oyo osalaka. Lelo omoni Ferre Gola asali nzembo ya mawa, ayembi ba Est banini. Sikoyo nde bango moko balobaka tozelaka promotion ya nzembo, basala sikoyo promotion vraiment ke bato bayoka nzembo wana. Voilà un peu. Voilà, c'est grave, la réalité, parce que bato na Est en même temps baza kolela, en même temps à Kinshasa les gens font la fête. C'est là qui un peu pénible, hein, mais bon, bakinois balobi na matanga pe tokozelaka na matanga te, faut kosepela. Bon, je sais pas soki pene eza compréhensible ke ya koloba ke no moto abayesa bato bakosepela te ata bato bazokufa. Je me pose des questions: soki ndeko na yo moto akufaki na famille, est-ce okobenga Ferre obe okobenga Fally abeta miziki wana? Je ne sais pas raisonnement na biso bakinois ndenge nini yango ezaleli. Donc na point wana alors. Sans tenir compte na kati oyo maloba te, pasteur Konde, sur le plan organisationnel, logistique, bon, tobengisi bato na ndako na biso, ndako sali te, babiloko ya kolia. Tomoni fille moko ya malgache azo réclame ke aliaki te. Tomoni lisusu bacoupure d'eau, tomoni bacoupure d'électricité en plein jeu match, pa courant ekatani nasi. Donc babiloko wana nyonso elakisaki ke tosalaki eloko moko pressé. Et puis nalobaki likambo so, pasteur Joel, donc tomonaki ba Coupe du monde ya baAfrique du Sud, baDubai, baMaroc mpe lelo bazosenga baorganiser. Bapays oyo nyonso oyo baza vraiment na premier plan te. Ezalaka mingi pays esali baprouesse économique, bainfrastructure, bahotel etongami, bastade, banini, nde sikoyo bobi boya kotala mosala oyo tosali. Sikoyo biso eza lokola sikoyo osomi mabele moko boye na nzele, mbala moko organise Coupe du monde sans que otya clôture, sans que otya ta ndako batonga ya moke wana mpona sentinelle. Mbala moko ono boya Coupe du monde epa na biso. Et puis jeu ya francophonie, ntango ezalaka bamboka mosusu, omoi ata mosusu na deux villes, nde mosusu Lubumbashi na bango, Goma na bango, ozomona. Mais biso sikoyo jeu ya francophonie esalami Kasavubu, Lingwala na Gombe, donc kaka na katikati ya capitale. Capitale, kaka na kati na coin wana, bazwi bato bakangi bango na 3 ou 5 communes. Donc bato ya Ntiango bamoni baathlète te, bato ya Balime te, bato ya Bangaliema, bamutu moko atikala omona athlète kuna te. Donc ozomona, donc c'est pour dire que nous n'étions pas prêts, pasteur Tom. Ni ete ezalaki de gaspillage aussi, mpo nayoki baFally na baFerre bazwi ba 200 000 $. Donc c'est du gaspillage de l'argent. Tozosenga baroute, tozosenga baekole, amélioration ya baekole oyo tomonani na Mbandaka wana na video wana, nayebi te. Donc ekole mo na bafandeli libanga, mosusu afandeli nzete. Donc tout ça, je sais pas, mais bon, toya mpona koloba yango. Et puis livre mpe so oya, yo moko oyebi plaisir, biloko wana tout tolobi yango. Voilà, merci beaucoup. Mais ndeko Olivier Bolia, toyokaki ke ntango Félix Tshisekedi akotaki première fois na stade, bakinois ya première fois ntango asalaki ouverture, bato ebele bagangaki ye dollar ekita, ye dollar ekita, tout ça, tout ça. Après, le lendemain, tomoni bala moko chute ya dollar esalami. Alors dollar esali neti kokita mwa mokie, bato babi ah, dollar ekoma okita, banini, tout ça, dollar ekoma ekita. Après 3 jours comme ça aussi, dollar yango egrimpe nango lisusu, emati lisusu. Alors est-ce que basalaki yango tactiquement? Est-ce que okozwa na peut-être moi 2, 3 minutes comme ça oyo expliquer bacongolais, avant boyoka ke dollar ekiti, qu'est-ce qui fait que mbongo ou bien dollar mo devise ekita na mboka? Eloko nini esalaka mpo devise ekita? Parce que oyo bango balobaki wana, baye le lendemain, bango tomoni dollar ekiti. Après 4 jours, dollar ezongi nango kaka ndenge ezalaki, ekomi kokomata koleka même ndenge ezalaki wana. Qu'est-ce qui a fait bango basala eloko ndenge wana? Bon, biloko wana edépendaka mingi na cadre. Macroéconomique, c'est-à-dire bainflation, ba PIB, baproduction ya mboka, commerce extérieur, bataux directeur ya Banque mondiale. Biloko wana nyonso nde influençaka force ya monnaie, stabilité ya monnaie. Mais eloko eza na mboka na biso ya mabe oyo esalaka monnaie na biso ezala stable te, tokobomba yango te, eza corruption. Parce que mpona kostabiliser babiloko wana nyonso, neti baproduit intérieur brut, babiloko nyonso, mbongo nyonso esalamaka na Congo ekomelaka leta te ou bien esukaka na bapoche ya bato. Et tant que toza na système wana, dont j'en parle dans mon livre aussi, et que système moko ya immoralité, ya koyiba, ya kozala na 10 femmes, yo ministre oye vraiment boza na 10 momi. Bon, sikoyo ntango ye oza na système ke bon, 35 000 $ wana bapesaka eza moke, oza na bana mike, bakoma kobima na bana mike ya ba 12 ans, bapesaka mpe ba 100 $, ba 250, kosombele mwa iPhone 14, mwa 2500. Mwa wana basengaka: "Ah, papa, nakozwa ata iPhone te." Donc système na biso ya Congo eza basé sur l'immoralité. Yango wana moni courage oyo nazwi ya kosala livre wana, ezali kosala examen ya makambo nyonso oyo eleka depuis Kondo Joseph Kasavubu, en passant par Mobutu, Laurent Désiré Kabila, Joseph Kabila, tina Etienne Tshisekedi. Soki otali, eloko ezoboma mboka eza immoralité. Yango wana ozomona ezomenacer. Sikoyo basalaka babiloko mosusu artificiel, bato mosusu oyo bazosala eza artificiel. Ta mosusu mbongo eza te, mais bakosi. Yo moyebi kaka ke ministre na bango wana ya kokosakosa wana, Nicolas Kazadi, ye apesi bachiffre ya lokuta. Yango wana esali mwa po économie ekendaka mpe na babengaka ni confiance. Donc bamoni ke ah non, mwa eloko boye esalami, confiance estabilise monnaie. Mais entre temps eloko wana babible esali, basali na bango yango te, bakosi. Ozomona? Donc c'est ça un peu qui fait que donc il faut tokoma pays moko producteur, toproduisaka mingi, totekaka mingi, surtout na l'échange, na commerce banini, balance commerciale na biso na bapays développé ekomake bango bateki, biso toza bapays moko importateur, toexporta kaka mwa baor, badiamant, banini. Na baproduit mosusu toza kutu tozalaka te. Donc tout ça eza biloko moko ekoki kos'arranger soki tomettre en place vision moko cohérente ya développement, donc c'est-à-dire modèle économique moko oyo tobanda olanda ndenge baninga mosusu baindien basali, bamati, bakomi cinquième puissance économique ya monde, ndenge baninga mosusu bachinois baza kolia loso na ndunda. Bruce Lee, tozotala ba Bruce Lee azolia mbisi na ndunda, ba Jackie Chan, mais bakarateka lelo ya Chine bakomolia ma KFC, mosuni ekota, nyama ekota. Donc mboka emoni changement. Nous aussi, on peut le faire, mais ça dépend na biso, ça dépend na peuple na biso. Anthropologie, sociologiquement, psychologiquement, nous devons changer la manière dont tozosala makambo na biso. La faute est à nous, pasteur Joël. Wana nazoyi biso après kotanga baépoque na baépoque, faute ezali ya biso. Biso peuple congolais tokóma peuple immoral, tosoutenaka bato baja lelo, tosalaka mosala moke, toyibaka ebele, tosalaka makambo nyonso oyo ezosala ke, pasteur Joël, tozala esika wana tozali. C'est ça que je suis venu dire au peuple congolais. Nous avons notre part à nous à jouer dans cette équation. Et notre part à nous, c'est kondima bamabe na biso tozalaki na nkolo baka te, faute ya Mobutu, faute ya Kasavubu te. Totala sikoyo baerreur Mobutu abanda osala, biso peuple toza oréagir ndenge. C'est ça. Lelo Fatshi asali, nakangami na ye te, mpo bato, livre eza mpo contre Fatshi te. Nayebisi bino, livre eza mpona bacongolais. Fa bato babaka: "Ah, moto soki abeti, eza kaka ke asali mbodia na ye mpona abeta Fatshi." Non, eza contre Fatshi te, eza contre makambo nyonso mabe tosala, oyo Mobutu asala, malamu na ye Fatshi. Malgré ke Fatshi asali mingi mabe, mais tokoloba mpe mwa molamu ne asali. Alati kitoko, basapato ebele, nyonso wana te tokoloba. Voilà. Alors, mais il y a un problème. Ndenge opointer mwa point moko très capital awa. C'est la question de partis politiques au Congo. De partis politiques au Congo, on vient de voir surtout na oyo etali crise économique et surtout na oyo etali ba société, ba entreprise. Prenons d'abord l'exemple ya ba entreprise ya l'État et tokokota même na ba parti politique, même na ndenge ba institution eza kotambola lelo. Il y a un exemple ntango oza koloba bakinois ou bien disons les Congolais dans son ensemble, la faute nous revient. Alors nazwi exemple, par exemple, on vient de voir une semaine passée avant Jeux Francophonie banda, Vital Kamerhe abimisi ba ordonnance. Moi-même, je doutais de ces ordonnances là. Après vérification, je confirmais que c'était vrai. Vital Kamerhe a nommé na ye ses filles, hein, ses filles et son fils comme ça, bakomi na bango ba conseiller financier na ministère économie, bamisusu bakomi soki banani, tout ça. Alors si on regarde réellement la compétence ya bato wana na bisika apesi bango, il y a plein de Congolais oyo basisi baétude na bauniversité ya Congo, baza koluka bamisala et ils déposent aussi le demande des emplois na baministère wana, mais on les recrute pas. Mais subitement bavandi kaka boye, na ntongo balamuki, on voit ami nani Daida akomi conseillère na ministère de l'économie, mwana mosusu ya Kamerhe oyo auti kosisa soki baétude na Paris, qu'on n'a pas encore vraiment vérifié compétence na ye. Kosisa classe elingi koloba te que tu es compétent. Mbala moko banommé ye kuna parce que son père est ministre et anommé mpe na kati ya cabinet na ye. Comment tu peux interpréter ça et surtout dire aux Congolais que non, réellement nous avons quelque chose à faire, une grande responsabilité à jouer pour que les choses changent vite au Congo? En tout cas, na moi lelo baquestion ozotunaka eza na baréponse na baévocation nango na livre. Na livre oyo nakomi, Enlever le masque des dirigeants congolais de 1960 à 2023. Nalobi nini côté ya bacompétence? Mboka na biso, omoni mboka, ntango bamboka edevelopaka neti mboka oyo ozali, papa Konde, États-Unis, tala sikoyo bacompétence ya baaméricain, neti toloba na haute technologie, na sidérurgie, na makambo ya bahôpital, na makambo ya boye. Donc mboka soki ekomi développé, ezalaka nde évolution ya bacompétence. Omoni, parce que biso ti lelo toza compétence na biso na place ya bakarte, tozosala bapusu, tozosala babrouette, toza nano na baniveau wana. Donc ozomona, les compétences sont centrales dans le développement d'un pays. J'en parle avec insistance. Mpona nini? Il faut bacompétence technique. Namoni vidéo tiaki ya président de la République dont on dit que akenda mosika te, kutu diplôme d'état oyo ezalaka neti mwa eloko na biso ya bapays pauvre. Oza na nga aza na bac, nga aza nini, donc mwa diplôme d'état ezalaka, ozomona. Mais toza na président de la République qui n'est pas arrivé à ce niveau là. Donc ozomona, donc niveau ya compétence eza mpe kaka ye te, ndenge yo olobi mpe ndenge bazozwa bato. Il y a des compétences techniques, c'est-à-dire que tu ne peux pas du jour au lendemain okomi opérer bato. Donc kaka bamédecin nde moto basalaka biloko wana. Okozala motu moko tolamuki bo okomi kopesa bato bakisi, kaka bainfirmière na bainfirmier moto basalaka biloko wana. Donc vous voyez, c'est que batiare yango, tokende na bauniversité, bacollège, bainstitut supérieur, bani baformation mpona bapesa yo compétence moko spécifique, hein? Oza IT, obongisaka baordi, oyebi ndenge nini baimageaka ordinateur, ndenge nini baconfiguraka, ndenge nini batéléchargeaka baapplication, ndenge nini kotia basystème de sécurité, banini, parce que osaliki ya IT nao. Donc les compétences techniques et s'accompagnera na bacompétence nini générale oyo biso na anglais tobengaka soft skill: koyeba koloba, koyeba kovivre na bato, koyeba korespecte, pas de harcèlement sexuel, banini banini. Sikoyo na mboka na biso, bamédecin badragaka mwana mwasi aza na mbetu, alingi okufa, ayebisi ye: "Mama, oza kitoko mingi." Moto azoya mbetu, azokufa, azolinga ye. Basoda ndenge moko, akangi. Suspect abakomi kuna na commissariat, akomisi ye makangu ne: "O oh, mama, soki olingi makambo ne esila, yo ifo koma mwasi na nga." Donc toza na biloko moko eza koperturber organisation ya mosala. Alors ntango omoni ndeko lokola Vital Kamerhe azwi mwana ya mbanda na ye Jibe, mbanda na ye te, bon, akoma mwasi ne, mwasi, mwana ya mwasi, mobali ya mwasi na ye ya kala. Ozomona, akomisi bango bakonzi, azopesa bango. Non, c'est-à-dire que bazorespecter barègle wana te. Oyo ekomisa baÉtats-Unis États-Unis, oyo ekomisa Taïwan Taïwan, oyo ekomisa Japon Japon, oyo ekomisa même France France. Il faut respecter les compétences. Chacun doit jouer son jeu, doit être à sa place. On ne peut pas. Et le népotisme, qui est encore un péché grave qui empêche la RDC de se développer. Omona yo moko, bato nyonso tomonaka balekaka oyo niesa Félix, ye pa komofinga bato, diplôme mpe eza te, eloko moko eza te. Bon, bazwi sikoyo baniese, bacousine ya Félix nyonso, bakomisi bango bato batekaka bacuivre, bauranium, baminerai. En somme, ozomona tofandaki yango, tolobaki, tomona ata manda Mobutu yango, o Kongolo Mobutu. Mais Kongolo Mobutu yango mpe tolobaka bayomani asalaka, azalaka na ba 21 ans, mwa autobima na post adolescence. Donc azalaki ne petit moko ya moke, akufa na 26 ans. Ozomona, donc ayebaki nanu te ke azosala mpe baerreur na makambo mosusu. Mais yo, ntango mosusu papa 60 ans lokola Félix, olingi okoma Kongolo Mobutu, yo mpe olata, yo mpe bayemba yo, yo mpe basala boye banini, yo mpe okoma osangisa Wenge ndenge Sadam abanda kobetisa bango, yo mpe okoma obetisa Wenge na 60 ans. Voilà, donc c'est à dire que, bref, ndeko na nga, oza na raison. Question moko eza question, en même temps réponse. Nous avons besoin des personnes compétentes, nous avons besoin des gens compétents aux places qu'il faut. Nous avons besoin que tokóma na respect, tozwa bato selon batribu te, selon kimasta te, selon kimwana nkasi te. Oui, ça peut arriver, mwa mwana moko na famille babrillaka ye, mais ce n'est pas que toute la famille babrillaka, ce n'est pas que tous les enfants il faut bazala wana. Donc Vital Kamerhe nous et yango nalobi le grand mal dont j'en parle dans mon livre, c'est l'immoralité wana nyonso ezo parmi immoralité yango tomoni incompétence, kozwa bato moko oyo baza na place na bango te, bajouer barôle oyo il fallait pas bajouer. Voilà, c'est regrettable. Ndeka olobi, c'est vraiment un message pour les Kinois dans son ensemble. Que non, vous vous engagez dans le parti politique. Après, bokomisi bato wana ba ministre. Après, lobi bokomisi bango ba député. Mais le lendemain, quand ils arrivent au pouvoir, directement, omona, suppléant, c'est sa femme, c'est son enfant, c'est son cousin. Mais c'est la loi qui permet. C'est la loi de la RDC qui permet. Ngala sila mona master moko aza candidat, ayebisi nga lukelanga mutu moko azala suppléant, donc po azala mutu na biso. Ozokompala binanga, lukelanga mutu moko boye azala suppléant na ngai. Abi ah, mais nini, okopesa nga nièce na wana te, carrément azala suppléante na nga banini o poni? Non, il faut mutu moko a confiance vraiment banini. Nga bi mais vous bâtissez un pays sur des lois comme ça, des lois immorales. Et puis, biloko moko compliqué, ozomona ke loi ezopermettre. Et ndenge nalobi, le rôle du peuple congolais dans les réclamations. Parce que babi peuple nyonso ameritaka système oyo azali. Eza kosala na miso na ye, voilà. Parce que makambo oyo bazosala wana, francophonie wana, bato batondaki wana na Palais du Peuple, siège ya bainstitution. Soki bayindisaki, bakoti na Palais du Peuple, babi non, tolembi pouvoir. Trop, c'est trop, voilà. Tolembi prix ya mapa eza makasi, tolembi inflation, tolembi nani, taux ya dollar eza instable, tolembi président mobimba asala 400 voyages qui ont coûté 2 millions de, tolembi. C'est au peuple de Congolais. Arrêtons de dire les États-Unis, la France. Tozomona baniger. Baniger bakomosala bakudeta, Baburkina Faso bazochanger bareti, bazobima. Naza contre francophonie te. Moi, je pense que, comme na ndenge nalobi, na ndenge na nga, faute eza ya bafrancophonie te. Faute ezali ntango francophonie babimisi 75 millions de dollars, babi: "Oh non, tokosala baje mpo na bino." Bino faut oyebisa bango te: "Tosala yango epa na bino." Ozomona, parce biso tona basani, banzungu ya kolesa bato te. So bolingi, bosomela biso basani, banzungu, nde boyo kosala biloko wana epa na biso. Mais les dirigeants, certains dirigeants africains, notamment na kati ya bamboka na biso, ils sont complaisants, ils sont incompétents, ils sont immoraux. Ça, c'est le plus grand danger ya système na biso. Papa Konde, eza ke peuple congolais, bakonzi na biso baza baimmoraux. Peuple akota na bain ya immoralité. C'est pourquoi politicien congolais azokanisa soki aye azokosa, eza normal. Na cité mpe, moto akobenga yo, membre ya famille na yo, pasteur Joel abengi yo, ayebisi yo ke: "O, natiki mare na hôpital, banini banini, est-ce moyen eza te otinda 400 $? Toza awa na médecin banini." Ntango okoloba: "Apesanga médecin nasola ne," apase yo camarade na ye. Ah, donc voilà, donc l'immoralité, la mythomanie, le mensonge, nous sommes un peuple oyo aza nano prêt pour le développement. C'est ce que le livre d'Olivier veut dire. Il faut tout changer. Il faut tout tika okanisaki ndenge baluba baya kofinga nga wana. Donc banzo okanisaki, donc mutu azosala mabe Félix, mais mutu bofingaka Joël Konde na Olivier Bolia. Mutu azokomisa bino pauvre mutu mosusu, mais moto oyebisa bino: "Tala, Félix azosala boye, eza mabe. Félix asalaka boye te. Félix abandela Félix." Bango baomona bongo mabe. Omoni niveau ya immoralité efandi na kati ya mboka na biso. C'est grave. Et moi, je dis que voilà les choses que moi j'ai répertoriées, voilà les choses que moi j'ai examinées, et parmi ces choses, je trouve que il faut tolongwa peuple moko ya ba immoraux, ya bamenteur, ya bamanipulateurs, ya bavoleur, ya bato bayibaka biloko ya leta. Peuple mobimba, soki aza na kanda, abimi na nzela, ampoule ya leta na nzela, ake nango na palais na ye. O ntango akozwanga, akiti na se, abi bayuma. Sikoyo ntango akoleka wana na molili, après 2 jours, kuluna abimeli ye, kuluna mpe abengi ye yuma. C'est ça. Voilà un peuple comme ça. Donc, on doit changer notre anthropologie. Présentement, ezali makasi te, eza faible, eza na bacompétence ya Chine te, ya Taïwan te, ya Japon te, ya Corée du Sud te. Donc bato na biso baza no na niveau AC. Baécole, éducation, structuration, école primaire, école secondaire, eza na niveau AC. Et tout ça, tozo comprendre te. Bato bazomela masanga, bato bazobina, bazobina bizorbi, bazobina badanse ebele ebele, mais makambo etali mboka, moto azotia baza kuna te. Voilà un peu ce que je pourrais dire là-dessus. Mawa trop, ndeko Olivier Bolia, mawa trop. Mais ndenge olobi wana, tokozonga mwa moke wana ava tokota point ya makasi ya livre na yo mpe awa. Alors, ndeko Olivier Bolia, Chérubin Okende mort. Chérubin Okende akendaki, bon, on ne sait pas les circonstances, mais ce que nous avons vu, il était parti à la cour constitutionnelle. Après la cour constitutionnelle, subitement moto abunga depuis wana. Et puis après, on vient de faire des interpellations, bakangi garde corps na ye. Il paraît, ndenge tozokela, il paraît basalaki autopsie, et puis dans les autopsies, bango moko balobi soki baroumain, soki basud-africaine basali yango. Alors, mais le gouvernement ne reconnaît pas encore véritablement cette autopsie. Balobi bayebi yango te. Mais selon cette autopsie, il paraît que le monsieur était déjà mort. Après, baye kobeta susu masasi na nsima. Maintenant, depuis cette affaire ebandaki, na ndenge ozomona yango ezokende, est ce que oza na assurance que la lumière sera faite et que nos autorités, ndenge contrairement ya Chebeya, parce qu'au moment de Chebeya, on a accusé Kabila jusqu'à ce que le dossier de Chebeya ekendaka boye, est ce que oza na assurance que Félix Tshisekedi fera réellement la lumière sur la mort de Floribert Chebeya, na bacirconstance ndenge ozomona yango ezokende? D'abord, il faut partir simplement na intervention na ye moko. Alobaki ke et le place ye azo regretter que justice ebongi te. Bon, alors so totali ke ye aza garant ya justice ya mboka wana, yebisanga esika nini, pasteur Konde, oyo omoni ke Félix. Participer mpona éclatement ya justice. Non. Élection esalamaki, ye na Fayulu, bato ba PV bima te. Est ce que ye alobaki: "Non, non, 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 moi je ne veux pas, nalingi justice emonana"? Jamais. Bamakambo bambongo, barétro commission, babiloko nyonso ezoleka, babilamba, bamontre à 550 000 $. Place nini le président Félix a participé na éclatement en vérité? Non. Son régime ezali régime moko boye ezomarche dans le noir, na lokuta, mythomanie et puis surtout tribalisme, népotisme et puis ko ndenge tolobi likambo ya bacompétence, kotia bato malamu te. Olobi Chérubin Okende était mort. Non, il a été assassiné, c'est le vrai mot. Il n'est pas mort, il a été assassiné. On l'a tué, on a ôté sa vie. Ndenge balongolaka ya Yezu, ndenge balongola ya ba Lumumba, ba Anuarite Nengapeta, bani, il a été assassiné. Alors, bato baza ba suspect na assassinat wana ezali le régime de Félix. Pourquoi? Les témoins qui ont été parmi les dernières personnes bamona corps wana en vie, ndenge olobi selon ba théorie, en vie ou en mort déjà, ou déjà mort déjà, ils ont dit qu'ils ont reconnu les mêmes policiers, les mêmes agents de l'ANR qui ont arrêté Mukebayi. Mukebayi, oui. C'est clair. C'est clair que ce sont les agents des institutions qui ont été présents na liwa wana. Mais koboma ye nde babomi ye, c'est pour des raisons politiques, c'est pour affaiblir Moïse Katumbi parce que c'était un gars banini et puis babiki azalaki au courant ya mwa makambo ya mbongo moko boye oyo ezo affecter famille présidentielle, Félix, sa femme et sa maman. Donc biloko wana mpe azalaki au courant. Sikoyo bayebaki est ce que akokende koloba yango, po bayebisaki ye akota kota Félix, abi: "Non, non, non, moi je reste dans mon camp, naza na nga bien." Alors ntango alobi bongo, babi: "Yo loko oyebi basecret ya mbongo, baye osala oyo basali." Donc la vérité oyo eza non officielle, il a été tué pour des raisons politiques. Donc Félix ne va pas travailler pour l'éclatement de la vérité lorsque les signaux ils ont pointé la direction na ye. Jamais. Voilà. Alors, qu'est-ce que okoloba mpona sortie ya nani oyo, Fortuna Biselele? Il était en prison et puis on a vu le scandale sexuel et puis le monsieur demande, il demande, je sais pas s'il a menacé, il a demandé, oh non, tout ça. Son avocat même a demandé que non, il doit retrouver sa liberté provisoire. Papa, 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 tout le monde dans moins de 48 heures. Et puis Félix Tshisekedi, dans son interview, oh, alobi que, il avait dit quoi? Il a dit à Tina que non, lui ne se mêle pas de tout ce qui se passe à la justice. Il ne connaît rien, na ba oyo bakotaka, na ba oyo babimaka. Alors comment se fait-il, comment Fortuna Biselele, après des scandales sexuels, il fait une demande, son avocat fait une demande, il a sorti un provisoire, il sort directement de la prison après 24 heures, et le lendemain, après 2-3 jours, on écoute, pour éviter si c'est vrai, qu'il a déjà quitté la capitale congolaise, aza déjà na libanda. Comment vous avez trouvé cela? C'est que toujours que justice en Congo. Kasi c'est l'organisation de la justice congolaise. Bon, François Beya lelo akenda muta coup d'état. Hein? François Beya afanani na France, bayebisi nga zalaka kuna ya bambongo na yo, ozo comprendre. Biselele, scandale sexuel, pasteur Konde na osalo révélation moko, nabengai mwasi moko après scandale ya Biselele. Ya Biselele, nayebisi: "Ah, aza mwasi ya politicien mo monene, me na otanga kombo te mpona des raisons privées." Mais ye moso ayoki, aoseka. Nayebengi na abi: "Mama, ah, omoni makambo Biselele asali?" Abi: "Asali nini?" Nabi: "Eza bafoto moko eza un peu trop sale, bavideo." Abi: "Te, etindelanga, nalingaka mpe nayeba makambo elekaka na Congo." Natindeli ye bavideo ya Biselele. Atanga atalanga, abi: "Ah mon Dieu, Olivier." Abi se abi: "Olivier, ils sont tous comme ça." Ngaka eseka olongola mobali, akotisi na mobali, abi: "Ils sont tous comme ça." Yango nazoyebisa yo. Le problème du Congo, c'est l'immoralité. L'immoralité. Mboka moko te, eza te ke toza bachrétien mpo baoya kobamba biso bakashe awa. Po aza na pasteur Konde, yango wana babandi oteya bato. Tozoteya te, oyo eza politique. Politique pure. Immoralité eza na mboka wana, ondima te. Mama na bina, ils sont tous comme ça. Donc na mobali ne a inclure ye ke bango nyonso babimaka na bana mike. J'en parle dans les livres. Aujourd'hui, c'est clair, bazobima na bana ba 12 ans. Bazobima na bana ba 16 ans, bazobima na bamineur, basombela bango bamontre, basombela bango batelefone, basombela bango baécouteur wireless. Kuna soki oza na écouteur wireless, iPhone, donc somo. Donc bana wana aza prêt ya kolivre nzoto na ye mpo basombela écouteur ya iPhone. Ozomona, et tout ça, c'est encadré par les systèmes politiques dont Tshisekedi lui-même est aussi dans ça. Tomona combien de fois vidéo, le président ye moko amoni mwana moke, ayebosani ndenge ya président, abandi osekisa ye. Tozomona, donc c'est grave, l'immoralité niveau eza na mboka na biso. C'est ça notre combat, nous, le combat de Joël Konde, le combat d'Olivier Bolia. Ce n'est pas l'argent, ce n'est pas les tapis rouges, ce n'est pas les Mercedes, ce n'est pas manger des olia soso mobimba, parce que tokoki osomba biloko wana. Mais eloko nde combat na biso ezali bino, biso toyeba ke mboka, bacompétence oyo toza nango lelo ezotia biso teke bato oyo baokee liboso ring. Balobi baboxeur balobaka nini? Combat eganyamaka na entraînement. Biso sikoyo toyaka entraînement te. Nde bazobetaka lisolo, toseka mwa moke. Pasteur Jolin, o mongongo afali ekauka nango, aza na problème ya santé, ngongo moya yemba susu banzembo ebele te. À partir ya deuxième chanson. Ekangami. Ekaukaka. Yango wana adéveloppa le système ya baautotune wana, parce que mongongo ekoma okauka, emataka su ndenge emataka te. Voilà, donc ce sont des réalités. Compétence na ye ediminue, eza su na haut niveau ndenge toyebelaka ye te. Eza babiloko eyaka, même balionel Richie na baÉtats-Unis, toyokaka mpe mongongo likau kaka, ezali normal. Mais na Congo o te, bozokosa, eza te.